Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mwana Dawidi okela ngai mawa, ngai pelelo lokola Bartime nazomona te, sala na mona lisusu Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Mabunga nanga Yesu olibisa okangolanga, nabona fuka makaka wana se. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Amina, lele, Amina, Amina, lele, Amina, Amina, lele, Amina, oh lele. Merci Seigneur. Merci, merci Isabella Lola. Yahweh nanga yokubama. C'est quoi ça? Hein? Saint-Esprit na yoti ezobine ezozonga sima. Ekalisa ki ote ke ozoya kotuta ka direction na yo. Ya te nono na direction papa. Mais Saint-Esprit na yota ma ya na buzoba makasi. Saint-Esprit ne mona kité. Et moni papa te. Saint-Esprit nous aime poli et senti te papa. Donc tout anana papa yo ka sentiment papa. Mais Saint-Esprit ngandengini. Ndako s'est transformé. Lokola yé mutabande ko kamba prière, to côté déjà na mozindo, to zai déjà concentré. Vous êtes déjà emporté, papa. Hein? Emporté par le Saint-Esprit. Yé mutabande ko kamba prière, t'es pas. Merci ni. Tanga mbanga na yo hein. Tanga mbanga na ona ba Saint-Esprit na yo. Na aussi maite. Yé Saint-Esprit na ye lobeli ka sikoyo ke biso to koti. Metango tuti tata et Yahweh et tuti papa. Saint-Esprit ezalaki te. Ako senti Saint-Esprit lobela kaye. Et bon na moment oyo ozo sambela Saint-Esprit ezate. Oh, yango Saint-Esprit ngomona kité. C'est quoi ça? Bébé, allons-y. Bato batamboli na bango na bamoyi na bango titi baye. Allons-y. Chante. Merci Saint-Esprit. Yahweh batela kabana na yo tope ngwate. Masia melo mananga kimelo nanga banga na karu Yahweh nanga yo mama
Voilà, tout le monde sans âme, merci. On va demander qu'il y ait un peu de souka. Tout le monde est dans combo na Yesu. Merci Père de gloire. Merci le Dieu capable. Merci l'omniscient, l'omniprésent. Yondo kamola kababeli Jehovah. Élevez yo pour la délivrance. Élevez yo pour l'élévation. Je t'élève, descends mon Dieu, agis papa, on a besoin de toi, l'éternel on a besoin de toi, Jésus je t'aime, gloire à ton nom mon Dieu. Sala sila balae, zamena mayata na balae, kalo sheka baba baba baba. Yekala kakakakale ka sheka baba baba baba. Yende de kado do ka baba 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 baba. Na kombo na Yesu, tolobi amen. Amen. C'est ça. Je vais te dire en kombo. C'est ça. Merci Saint-Esprit. Nous avons la voix les hôpitaux, nous avons la voix, nous avons la pi. Alléluia, merci Saint-Esprit. Asala na tango na ye. Amen. Sasi la sota nzambe koki muta okanga ngwaza. Amen. Nzamba pambola bino. Pambola. Tomo bana biso. Saint-Esprit na fondate. Otika la ka debo. Saint-Esprit ko ina fanda. Ya boni yoko bana yo. Oh, l'esprit descend sur nous. Oh, L'esprit descend sur nous. Oh, l'esprit descend sur nous. L'esprit descend sur nous. Alléluia. Comme les jours de Pentecôte. L'esprit descend sur nous. Alléluia. Chérie. Eza bazela mère. Mon cœur. Wane kumulika. Ebi ke na kangi na zomi kanga na nosala lisumu na kati chérie. Yesolo na oyebisa yo. Bébé ton nanda yebiso l'autre fois na yebisa ko lokondima. Tela ba dans sa sersi là. Kokita ko balsa loketo maman na otala surtout dans mon kambe maman l'autre fois yebisa kanga na Saint-Esprit, attends, David, David. Attends, franchement. Pe ya kosambela tina niveau ya kokanga alliance na ngai ya kosambela bona somona voile na somona ni kana alliance na ngai. Omoni Babylone mususu biso tovandi pe na mama nzambe mwa kala. Si la yuto ya lobi kaka. Na olinga na comprendre ye mais côté mususu na zo comprendre bien. Mais tant que yembi nzembo. Mon amour, tant yembi ke na bala ye. J'ai vite compris que si la zone a besoin de mariage. Mais combien y a ma belle chérie? Et combien y a ma belle? Et combien y a ce ma belle? Pierre n'a jamais la vie, on donne ce qu'on a. Je n'ai ni or ni argent, je sais que je te le donne. Allez, arracher pas na yo. Et beaucoup de liens na ngai. Et chérie na bona ngai. Na mataba mangenge na sambela nzambe na zaki précipité. Na bandozi. Donc, il y a la raison ba bandika adoration d'église pas Saint-Esprit. Ba sero ba bandota ela ngai ba bandai ko lota yo oza na permanence ngai ba sala ko ça bukai. Les ailes lobby ne pensent plus aux événements passés. Chérie, ne considèrent ce qui est ancien. Comme moi quand la calé une musique sont bonnes. Ça quand même le bois bino est-ce que taille est milai lancer une maison là. Na lotaka ye na ndoto do yo mana blota kwa bona mon nom. Je dis ça c'est mon nom, c'est mon amour, c'est mon père, c'est mon tout en fait. Fier de toi. Donc tu vas manger aujourd'hui au douche. En même temps aller, en même temps douche. Tu oses nous doucher tout ça là. Tout ensemble avec toi. OK. Allons-y. Allez, ensemble avec toi. Le boss gola yo mo pianga kanda mu ko falo la musanga. Nazaki égoïste. Babi royaume de Dieu appartient au violent. Ça la violent ma campus papa. N'a les camarades pas la violent.
nazo réveiller lolo famille siko babali bango na nzao bakomi ndako moko yebisanga l'humiliation ni ngala tuzana ngone l'église royaume de si appartient au violent faut que ça la violence makamanza papa ndenge nazo monde ndenge zokende de bakam c'est que yo na lola ko ya kokota te nzao ya kokota liboso na yo na famille bakoti liboso na biso papa te bana wana koral babali bana wana protocole babali bana miki bazokende sila bana wana koral babali bazokende papa na yebi te ngana tele yo mundelo ani asuka yango ngana kateli yo mundelo ani asuka yango papa mfu ngana bala la yoki futo bala likamnini ko tite faut la tout la yoki lu bakaka uyoki toujours tout mais quand même le faut tout comme on a dit tout ça pas avec qui va se parler quatre choses ça va sens te ani asuka yango ngana kateli yo mundelo na kateli yo penza mundelo bakata na kateli yo suka bonjour Maman, c'est quoi ça finalement? Aïe, mais vous savez, des sous, on a so kabi, tant on a commenté on a qui m'a kelé, n'a qu'une bonne qu'il faut na yo. On peut pas mal embêter. Et puis là on était nous botter mal pour nous discuter. Et ça ni. Papa ça na okatu oso. Et puis na yo ko sur le kateli mondelo. Eza mondelo eza pona makamba chaîne de Santana to kateli mondelo. Eza na ngelo monte papa. Non, Santana to kateli mondelo de mbula oyo akusa na tia kota na nena biso. Yo za frère, yo za sœur. Hein? Bon exemple ni beaucoup pesa batu. Ndako ezali libre, véranda ezali, beaucoup ta bofani bozo sur makamba même pas dans la rue. Nayoki déjà okati nga déjà mondelo nayoki na osala effort mais papa comme mondelo wana yokati wana ekoma te papa comme nelongi ya Noé nelongi nani ya Noé okomaki yango te mponga nakomaki yango oyo yango yo ndo bosani ya bosani te ezalaki ya bakoup 3 ezalaki jeunesse ezalaki ya bakoup 3 2 na Thessaloniciens na Ephésien Ézéchiel na Samuel 2 yo lobi Ephésien Samuel 2 na totanga dans Ephésien allez bonjour ouais très bien yayo wabo yayo ozokama yayo yo pena diable ko nyoka na jardin de na linga pena 33 to atika soki nyoka na linga aza yayo to aza yanga yayo ni nakati mutazondima na nyoka tala sila kosaka nanga te Seigneur merci de toute façon nazobima na linga nanga distraction te c'est même pour aller s'il te plaît ça na $20 one jamais to ko pesa mbongo na moto ya flamingo waki ko lokota masumu yembonko ukunde ozochamu nakosibuka nokoko na finu yango mobani ofanda osanga eloko te okina bisa keba na makambo nanga nasengi yo te pozala no nango te okabaka pe te yebana naosanga nde bondi yo te kolobaka na kopesa kolobaka na kopesa te mpona nango bondi nanga na ito zobala semeki pesanga kolanda ete toko sponsoriser Sodome et Gomorrhe te esika yo ke kosala na makambo masumu ndenge wana biso toko pesa to sponsoriser mbongo semeki pesanga te mama longola kaka te longola ngata komisa mobali omona nzoto na ngai mais oui eloko yosa ntango yozotia boye mpo mobali omona nzoto na ngai amona kwisi na ngai akotelema te akofanda wana apesanga mbongo boni biso baboye kosila elongo bake bato respect mingi okatani yango yo ozomona ndoko kasi bato babangaka yo soma yabanga ko nga na obanga yo te mpo nga mona tikela libele oyoki kosaka na ngai te nayebi so monela mai oyo omonelaka ngai te ngai soko meke okomondi na kofino na mire wana nango bango mwa moke mpo ozoba okoma kosambela nde momwani ezali semeki pesanga sila tiana boye boni biso baboye oyokokokokasina yazobanga bilongo nanu wana tala nga oyo andi akoma lokola mwasi ya loto olingo tika libanga mungo sikoyo ozomeka bamekaka yango te mpona nani oyo ya mécanicien oyo oloba nanga bongo mpona mécanicien oyo aza na eloko nini aza na eloko nini wapi ya yo ye nzambe apesi ngai wapi ya yo bonga so na kozomba na kosa eloko aboye yo biba biloko ngai nabimisaka ti oyo te
okepe boni nazolanda eloko nini oyo yaya na mwasi na yesemeki zwa atiki nyonso mpo na nzambe oteki nyonso mpona eloko oyo ebela malongo ozalaki na bango tala eloko mboni okokoza ata 5000 francs na poche ezate tozongisa nano moteur a zéro ntango tobandaka na kozwa bato yango yo eloko nini obimisaka oyo obimisaki nga bato nanga ya bien bien omona na bimisa mibali nanga ya bien bien basa batoa kapo ya sage alinga sona mibali ate koganga na yo te mama koganga naganga te oyo mobali oyo ozwaka baza kokotisa na kati ya jeep lokola mwana moke kasi babu nanga ya na boîte balobi ba minere bakota te mobali na yo moko yakine ebosiko nga bukase na mbongo te oliaki mbongo nete balobi bana mike bakota te problème eza te azali na moto azali na mbongo te kono ozolenga ozali kolenga alongwa kuna luka yesu yo mtu ana yesu aza na eloko nini ta bako bakomi olata kabibile bamapota njili kabe nde azosombela yo nayebi te biso nyonso tosambelaka fani yo posambelaka nza okutu na oloba te mwananga bino na moninga na yo broli donc bokaba bomoi na bino epa nzambe ndenge bajeune garçon bazalaka na bavie tokota boite tokota baconcer me bino bosala yango te nasi bobala donc obali mwasi no oza chasse te ye nde achasine yo ozomona mais ntango bozuya awa nayebi te molimo mosantu ya ndeko na yo ya mwasi ya ndeko no parce que tosala déjà présentation na famille na bango etikali kaka tofuta dot na ye tokende na civil etc. siko molimo mosantu oyo ya sila nayebi te soki aza molimo mosantu ya ye ya ndenge na ye biso mpe toza na molimo mosantu na ye eloko etungisaki nga site vraiment na sisa toti kokende matanga awa ndeko nanga mobala akufaki tovandi na matanga biso nyonso tu yeba ye na mwasi na ye boli apesi bato nyonso tu mbote parce que aza mwana apesi bamama batata mbote nanga mama apesi nga mbote te natuna bango natuna inga yaka nango yo moni babokilo na yo o lelo bokozala na problème parce que na kati ya libala toswanaka bitumba ezalaka baoyo bamonotia kimia na kati ya libala na yo batata mwasi bapapa leki bamama leki banoko opesi bango mbote te o mama nga makambo nyonso nasalaka il faut Saint-Esprit alobela nga Saint-Esprit a permettre ngai te napesa bato nyonso na matanga mbote y compris na yo nga bime tokozala na problème soki lelo bolete oyo na ndako tokóma bandoki mpo Saint-Esprit na ye ekabolaka bato na bato parce que ngai tanke mama aboli nabotika bana nga mibale baza mpe bamapasa lina nga broli alors ndenge ezana nazolinga lelo nga na kobotaka lisu te bana nga babala nzambe apesa nga bakoko sikoyo ye broli nakokambola bolingo na bango te mais nga mpe mama nakotelemela yango est-ce que basi l'église bazalaki te awuta wapi abimela wapi awuta na likolo to ye moko Saint-Esprit ekitaka moko na Pentecôte eza nde ye non mama si la zamasi mabe te problème na ye eza que nga mo mpe na papa nayebisaka nzao si la zama na zela yango ezwaki kaka ye ezwa yo te ozo baza mwasi malamu na action asalaki na matanga si tosoba ye Mani comme yoka. La ligne explique problème ya si les années. Omoni somo tamani osambela sika. Atana bazel moko boye babenga ngo bazel la mère. Ça dit bolingo moko ya sika. Hein? Akomi na on vie chrétienne et souvent yo ba komo benga mutu mama pasteur, ba o benga mutu pasteur. Ils allaient bon na quartier na famille. Na biloko am tout so abanda mo na normal liboso mais soki akomi osambela sika au mo no so normal. Ndo ki ba komo benga Saint-Esprit. Eza ba komo ba pesaka. Tant mutu akomo osambela. Ozomona donc ezo senga amesana. Oui. Soka mesana je maîtrise. Et quand le même Saint-Esprit wana ndi ya usunga ye akomo. Natala omoni na ki Saint-Esprit na ye toza bato. Nakanisela bato mabe makasi na motema nanga sikoyo nakanisa ono okanisa moi des fois ceux qui boli akoma obi ke komena na mikolo musu bola mo kima bakiti si la zo landela ye ala OK Saint-Esprit lelo soki to futi dot na ye
sikoyo ekomi ke mobali apesa ezemi face wana ona saint esprit Okay, mama, wana asimba eza- mwana wana eza asokola makambo. mwana face wana saint esprit patecote asala ngo po alambela mobali face aso wana saint esprit Avec le temps, te boso wana au mwa moins que a changé, wana. tout ça Changé, étant. naye. Mais ce qui Tosola est na bien, ye pe. et mon maman, Wana c'est changé. important. Moi, nayo, alors moi, je suis allé bien zambi. C'est ça. Et le quoi me touille à moi. sikoyo eloko ekokabola ye na bato saint esprit estce bino pene bozala na avant mpe bobala boya bato bosambelaka motuna mpe saint esprit Non, maman. soki abimela wapi mbala moko saint esprit aboli Bon, là, si la carte église, à la Maman, scène. na kati. Même l'église. donso na kati église botuna nzambe te Mais maman, si la oumeli non makambo nzambe vraiment te ke auva aza mwana o akoli na kati Mais église. biso tobanda Non, non, kala. c'est différent eza maman. pasi Si la nazokani zambe mpasi mpona oyo boli mwana nga Bonjour, papa. Bonjour. Brony, tu pars où comme ça? Nazoke nous assis là, toujours les prières. Quoi? Toujours les prières. Mets-toi ici. On a retard. Quoi? Retard? Donc, aujourd'hui, maintenant que nous sommes assis là pour bouquer l'église, nous avons dit que nous sommes en retard. Mon fils, écoute-moi. Nous sommes solo na lelo. Moi, je suis assis là. Tu l'aimes vraiment? Bon, tu n'as pas l'accepté, mon tout pensa, mon tour, la ligne, tu n'as pas l'accepté, vraiment. Ok, c'est bon. Dès qu'on a l'acception, c'est la preuve que l'ingaraï. Ton ami Nzao. Ton ami Nzao. Il a une maison. Répondant à ma question dans mon tour. Mais pourquoi nous avons ça la comparaison? Non, écoutez-moi. Il a une maison. Oui. Qu'est-ce qu'il fait dans la vie? Il travaille. Réponds-moi. Bon, ok, Azana Makamasaka, où a gagné un peu d'argent. Oui. Bon, je sais que mon fils, tu as envie au bala, s'il n'est-ce pas? Bon, on go balaye. Oui, mais qu'il y a un principe. Les loyaux, bon, ma béni, c'est pas basila, la famille, exemple. Je vais vous poser la question. Monsieur, tu as une maison, tu travailles, on répond de mon Papa, les Camerounais sont à la tana. Nayebi kende tozana sila nzamba osala makambo so ekena ngo malamu. Mais papa yo komo comparer na nzamba. Nzamba za camarade na gato koli na oui bien sûr. Mais mutu na mutu azana ndenge na ndenge nzamba azotambusa ye. Ye moma na ekokaki abala. Yango abali. Ngape nazozela moma na ngo nzamba lobaki na ngako moma boyo kobala. Siko moma ne ko. C'est quoi le moment où yo kobala? Ozo kanga na chambre kuna. Baninga basala la paix bimi moi muke aki ko lukata moi quelque part ba moi ba misala banini avec cet argent yango yo kobala la moi sinayo yo siko oso sila ngana ba no moi si nzao écoutez nzao wana na balege moi si Na lobite ke mobile na moi si papa zela nan nzao na balege moi si na ba mike na zo luka tipa yo kanso mbonga bali moi si quand même to féliciter et bon yo ka ko la ba pongi côté na chambre lali obi ata kutango et puis to zo maintenant moi si mon père ata ba lusito mo leki ya ba komo okupesa kala mote. Bonjour. Oui, c'est quoi? C'est nini? Hein? Papa, eza malamu wa kozana mwasi o ayebi nzambe. Suko zana mwasi o ayebi nzambe couple na mino ezala bien. Tu mino ozala posa ndeke lokota mwasi na nzela to na ba kuto wapi. C'est normal azala bongo. Muto ayebi nzambe sika. C'est comme ça. Azala ni mwana. Mabeza wa. Nakotana mwana mwasi na mukati ya mutema ni vraiment. Yo, tozala kade souvent. Papa wana mwasi na ngai na ayebi vraiment nzambe.
asambela makasi papa bible zolo la biso ko juger mutu te po yo posa la juger te ça va lukambo obala mwasi Sila Maman. Saint-Esprit na yo asepe tosolanga na yo parce que yo nyonso osalaka Saint-Esprit. Maman ndenge toza na se na moyo toza biso te toza baleki nzela nous santo nde moto azotambwisa biso tosala makambo na biso te na mosuni na nzoto te na ndenge molimo santo akambaka biso ntango tindeli nga maloba pa ya broni na ya molimo santo apesi na nzela soki molimo mosantu na yo akitaki nano te mpona opesa nzela te oyano mpe te mama tozalaka susu biso bakolo na biso te molimo santo nde moto akoma kamba biso ata ndenge bayeba bakofinga biso mpona yesu aleluya amen biso tokotika te tokokoba kaka donc bakofinga biso bakokritike biso mpona yesu biso mpe tokolema nzela wana te tokomema ekulusi na biso ntina suka. Ok, merci beaucoup. Oyebi ke brodi aza jeune aza mwana moke yo mpe oza mwana moke mpona monaki baparent na yo jour toyaki mpona osala présentation mpo bayeba biso mpo mwana na biso bayeba ye na famille na bino namonaki tatano na mama no bachaine mokolo ya prédote na yo oyo namonaki bayano nakamwaki nakanisaki yo ndo oza yaya mpo na nini toboyita tozosambela mwana ngai oza jeune mobali aza jeune lata pantalon na ndenge moko ya respect olati pantalon na yo na eloko ya molai olati jipe na yo olati robe no ya genou do omisali ki jeune fille mais ntango yo ozomisala lokolo okomi mama ya broli eza kitoko te te mama libisanga me pantalon na kokolata yango te eza biloko ya mokili na bible nzambe asali ngai mwasi mpona nalata bilamba ya mibale eza ya basi ya mibale eza ya basi mpe ezali ok kote wana kutu okolinga olata pantalon te mais olingi kaka kotika suki propre te baninga bazotia baperike baninga baotia baplante mais yo ozotia suki na yango te mama eza suki ya bato mosusu basi bakufa na ndenge milimo etadamu na bango nayebi te nga na kokolata yango na nzoto na ngai te natambolaka ndenge molimo santo ndenge biloko ya mokili ekotikala kaka nzambe moto apambolaka moto nzambe moto ayesaka moto monene na mikumisa te kasi tambola mosakala tambola motakala obeta tolo te parce que biso nyonso tosamelaka na ningo soana na molimo mosantu na yo oyo ye apesaka olingisake kusala boye te kozongisa boye te sikosolola na ye yebisa molimo mosantu no mama bokilo na nga alingi na se comporte ne mwasi azalaka mama bokilo na nga alingi na lata esu bakitamba te barobi ti lokwa bamaser toza mpe maser te mpe yebisaka ye soki na ye na famille ya mobali na nga na ye na matanga. Merci Saint-Esprit. Merci. Saint-Esprit nga lobi no nini seka yoki ko nga nazoloba nde nazose plaindre nga bakambo ezosala nga mapimo na motema nga naloba na yo ya propos mpona mwasi ya blonde je ne sais pas tozala na ndako oyo nani nzaba ya kotala biso na mwasi na ye en sortant comme ça namoni bloli na mwasi na ye mais en tout cas ata bambota yango ezalaka ata bamuzika yango ezalaka est-ce que ozopesa moto bonjour fakita ondire moto soki ndenge nini ndire bakongo balobaka tondele seke Saint-Esprit na ye esengaki apesa mbota lolenge wana potango mpe ayaki awa mbote mpe ya lolenge wana avanda natuni Saint-Esprit permettre ovanda po donc nyonso Saint-Esprit non
Moi, je suis pas d'accord. On a tous ces pères là, t'es bon. Quand tu as ces plans, ni babala. Et jour na e kuna sima kutinga na zo sa makusa na ngai. Il pas ça. Non, il pas ça non robala ngate. Baninga babali déjà ngape babala ngai, ngape babala ngai. Les années compétition. Si zo ndenga za wana abundani ti abali mwasi na ye. Ndenge pe brûler. Lokole sengaki ke brûler sengaki biso aide. Maman non faut na kende pas ba famille moi snanga pour na za na priorité ya kokota abnabi ma fiancé etc. Sikoyo azo pressé babala e brûler moi ça suibo. Maman ka c'est zo sa ba jeune. Qui mobala ça obi? Azo sa ba jeune, non te kai ko liati. Azo sa ba jeune ka zo lukambo nda ba yo ka ye bala mwasi na ye. Lukambo azo sale lokoto. Ko lukambo azo samela nzambe, nzamba yo ka ye akitisele mbongo non tanga lelo nzamba ko kitisaka lisusu mbongo te likolo biloko akolia te. Nzama bi mobali fanyo kwama po azwalisa mwasi na ye po abokola mwasi na siko ye avandi na ndako akozwa mondenge kola na chambre l'air mieux surtout nzao wana nzao na balege mwasi yo ko conseiller lipasa note aluka msala mama bunga za pasteur ya yo ka kama pasteur atanga na ye misala ezala ngwi bele ninga zana solola na ye ala mukaka na tonga wi akoki sambela siso sambela alati asokoli abimeke aluki musala siko yako bala mbonga ngozo wapi tata na yate ka partir lo tata na mwaza na mbongo siko soki yentaka la balele mwase bongo ndana kufuta ba onda nana kolesa ba le premier style de 30 à tout à l'heure nana ko sombela bango bilamba yo sa futa ka kozwa na na lem surtout zo comprendre ça monter nzambe ba lobi ba na nzambe faut ba za ba courager ezateke yozo lukate nzamba pamboli non nzamba linga bakobo fatigué te telema luka tango zo luka soko luki tango zo ngana poko zo kanga nzabo kitisi nzambe liboso no kangiye obi pambola ngana zo luka nazo saka lolenge oyo lingaki nazo luka siko tango pambola ngandeni omoni te ki nzamba ko pambola ye mais tango yozo lukate okoti jeunesse banda tango abokolia abomela ti pokwa ti so tanga la moki na pokwa na sisi na bapokwa comme ça na pokwa tanga aussi ça jeune wana dès il faut sola na pour des mois na zo dinga bala ye wana kaka babala ye kaka babala la ba moi sango ya ko yebisa so ba parta zo yebisa na ndenge ni to solo le ayi ba mbongo pa bala ye moi je ne sais pas ça la nini oui kasi to so qui première pas est-ce que ye azora tango pesa mobile ne pe conseil à Luka mais maman, au moins que nous oublions moi aussi à la pression et encourager pe branler à nous comme ça. C'est quoi problème exact? Nengi zana ngana swana ne ko ni pasa ma. Na pena pondo na gata mote Saint-Esprit. Papa, nous quand on a porté le papa, tout ça dans jardin d'Éden, yo zo Éden bo ndenge. Papa nzao. Oh Jésus. Saint-Esprit, merci. Mais nous voulons papa. Il y a un peu de bateau qui est on nous a beaucoup de temps de coller nous la leçon à pondo. Aux ans à l'eau la leçon à pondo papa. Ah, tiens nous dit la zigi mais le papa. Toujours qu'il a bien aujourd'hui. C'est assez là. Tout ça va gêner de ça depuis samedi. Il fallait que vous continuiez. Tout cela qui n'a gêné il y a 2 jours, il y a 12 jours. Tant que c'est 12 jours, ce qu'on va 2 jours pour passer la monnaie, mon sang de bonus, et vous savez, papa. Pour la noce, là, pour les blocs, on est sur le terrain, c'est à Moyo. Oui, vous avez solo la papa. Le poisson est qui les routes Ah, c'est assez là. Ce qui est élargi, les jeunes, vous savez, calmement, ils ont Saint-Esprit dans le bélio. Ils ont privé, ils ont Saint-Esprit. Arrière de mon frère, on dit que j'ai on dit bête, ça n'a pas beaucoup. Les amis, merci. Oh, Oh, pourquoi tu peux bien? Nous allons en Gomba, nous allons te. Baron de Banani Bakita. Baron Nanaki. Baron Sanaki. Lina. Zamani. C'est quand on l'a télé. Nous avons attesté Saint-Esprit et la télé. On les a aux filles, ça mon santo, nous balançons et puis nous sera qui n'a moi, il sera mon mobile. On a ta sonorité. On a ta patronité. La snipe, ça y est. Faut dire à Babylone, tu n'as pas pour faire qu'il a oublié.
Ce que les aïeux, nous avons ça du Talabiso, nous tous là. Nous avons la tentation. Nous avons capota qui n'a jamais les derniers pour pousser la finance. Au fond, on a un Saint-Esprit à l'hôpital. Saint-Esprit dans l'hôpital. Saint-Esprit à l'hôpital, on a des gens qui ont faut que vous voir Saint-Esprit. Saint-Esprit habite au liadi. Tout que nous voulons là pour que nous voulons pour la nuit. Fanny Butalinga solo la ngane la ina crédité pour ah ye Fanny funa lundi 17 pour ningia kitimukie fazungi na makambo nzambe nzamba za binye ngana sala nini posepela nanga ngaina ningio isungi nanga peka utena yo ngaina ningi longo langu nani ngaina ningi nzambo yo ngaina ningi nzambo yo ngaina ningi na motema ngaina ningi nzambo yo bana expliquez-moi nous comprendre note banyesi na una banivena yo banyangana yo bango bakoma komata na ndako oyo ndiringa ngakulinda lokola tata na bango akufa bango bakoli bakomomona ngani lokola mbanda naloba te na ndako bango awo o mama oyo eza ndako tata na biso atikaki soko ningi to binoki ngai mama na maloba bango lobana yango wana yo bima na ndako ya bango Viviane akoma yaya moko ya buzoba ye akoma kolanda mouvement baleki na ye Viviane wana seke bakomi mandenge balingi bazongi pe ndenge balingi ndeko nanga oyebi ke linda komomela shisha na kati ya ndako soko shisha le babengaka yango awa shisha na misu na ngabo mwana azobanga baza wapi ye linda yango bananda tindaki asalelo makiti yo ozomona Linda baza wapi Vivi non bazokosana liboma bango nde tokobengana bango na ndako oyo na biso kako mwasi ya babwate bashisha ndenge nyonso yo mpe otikela bango ta tokobengana bango ndako pasi bakoli pete bango bayeba bango ti bakoli linda nalobia shisha wana yo mela omelelaka mama na bino omelelaka ngo mama na bino nazotuna mama ngai amela shisha po omoni noko na ye mama kosaki yo melaka ngo quartier mama bayebi ke yo melaka shisha donc ngolo bakili ko na papa azali susu amfuti akufa bino siku fumo mano manke mama na bino baleseli wana zouta wapi wangana yoyote ndako za bino te ezane ya mama na bino siku koli na bino bokili ko mibali na bino bokeli na bino ya bokima ke pananga po boyebi ke kuna moto ezaka kuna siku buso manke mama na bino boli bo maye avant to ndengeni na lobi na bino soki oko changer comportement na bino te na pesi une semaine soka noke mama pesi so rapport na bino ngani on va na bino na bengeni bino bla boke otiki mama calme baso ye bata na aso ya sana mfafanda kimia batasu ko mo mabaki boli bo sanga e boli boyeko deka ke ya zoba ya na kuna Viviane ya on na koka ya ngapina koka tana ne pesa na yana koya mo pesi te na koka mo na mubali nazali hapo vraiment comportement modèle vraiment hein na yebite suki ya baso koka na mo respect Viviane mama noko na bino asali hapo Bonjour. Oui, Kala. Fanda. Oui, Kala. Oui, maman Bakata. Très bien. Na brodi. Ça bien. Eh, no, Kala. Ndeko to c'est peu maman mnende wana. Na yo aîné de la famille. Maman, tu sais bien aimé. Makambo sendaka na ndako oyo ezali lokola mwana moke ata Linda asa na mayeli mais yo ya oyo ku responsabilité nyonso ndako ko ya na mutu na yo mais te tuna yena biloko ya lekine atindi biloko ako mama aona kosoba voiture mama isalela kanga tatasi mama epa akamati mibala bana mike babeta kaina nzela na babeta kuna nzela bana mike ya mibali
Mais nzambe. C'est quoi ça frère? Yo mona liboso na bien. Maman. Soni nozo kusaba. Naloba te. Bubaka ka été. Mukuru ni ko za responsabilité no maboko. Ah, Dutia azotindela no bilo. Bozoko ko gérer ngote. Bozoko gérer ngote. Bino nous kata ndako ambiance na ambiance mukobaka mama na bino te ko sala motema na lingi yango zoki me pa nanga po bikuna ke moto ezali. Ngana ko loba e baka ta ko loba. Finalement on s'en ngeni. Tant papa na bino ça soit invité ça kufa. Makamu je tikali pa mama na bino. Si ko bino bozo se comporter mal et pas maman na bino. Ndako pe bozo bona lokola kaka ya bino. Eza ya bino te, bino se bokolo bozo mibuki no zo mibana bino, boki na bandako na bino botika mama calme. Bozo ba responsable te, bozo ba irresponsable. Bolingo bomisa mama na bino. Comment traiter le roi moi na moi ya. Allez no moi kuna. O kita Na ndako valé za kasi soute, maman ngai maman na ngai maman Chako. Bino bo respect. Non, on aime souvent poser pour benga na bino ngaka. Bon na ko benga na bino pe na biso to ko benga na bino. Parce que bozo ko gérer même bilo ko ducha lutinda. Oui, makanisi na ngai ki à côté te. To ko benga na bino. To ko benga na bino. Yango na ndeko na ngai nabengisaki yo ayo mpo obengela nga bronli aya kozwa responsabilité ya biloko ya duchi mwasi kotika mama natika Non ne ko ko responsable. parce que yenda sambelaka Ducha tinda ka biloko e utaka kunezi bino ko sala foire na mambongo na yetu sa tika bino ya responsabilité. Azwa yango. yango na lebi Comme ça ndeko na yeza na puta mona clair. mona clair mama biloko nyonso mbongo akotinda nini eloko Oyo kabla bilamba atindelaka bango nyonso me bakokabata na sala eloko boyi po botungisaka nga te bio oyo ya mobali basi kokotisa ntina ndako yoka biloko ndenge la honte soni na yo ene ya famille ozomona biloko ndotala na yo tokotala bino bokonda longwa lumengo mona misante longwa yango linda koka na koka batindi okende ozwa ale ameline vous avez la responsabilité bino ndeko na ça oui lekina malia na kusema tangisi babete mama mukolo bu ah bana miki babeta kai de so zuba mbongo batu dutsa biloko ateki akekuna linda Non, moi qui est. oyebi ke mama azalaka moto basentiment moko linda oyi mamoleki na nsima kuna te Asani. lokola akosenga na makambo ngai nakangelaka ye azalaka enemi na ngai donc basali complot wana mpo bazwa nde broli baremplace na place ya duti atindaka biloko na ye ye nakoma kogere yango Yango aye lelo na tongo. nde omoni kokosa nyonso mama azokoselanga makambo wana Maman muta senti. ezalaka linda ezalaka mama kosala biloko aboyi Atokanisaki enemi. Eseni. Faut yebisa ye. toki tozwanga nzamba menemi Te okanisaki enemi. linda Te bosala 3 mois balolo ba. Te bosala. na yo linda Te. Nga na valeur te na ndako. Toujours se protéger mais maman pas osanga pi. Hein? Vous pouvez que Branly, vous pouvez pas alobi branler. donc nde toza protégé na baprière branli yango wana fu batya branli agéré On a pimé bon coca. basengi koka Ni, au moins t'es pas papa d'accord. On les lit pour la maquille sec. tiko tokosani Olingi masani. Là ça les altes. Ya duche pa yamba biso tena ba WhatsApp. A bloquer activé. To décevoir. Yo somba pas vyango wana. Comme le problème a tué. mama oyebi nde ezala na nami ozoseka meso na ntinango mpena mayele mpena na ntinango mpena mayele babongisa yango ekotambola nakopouvre mama ngai na oluka babongisa yango etambola na ndoli ya mbongo wana aomona mpena bonde verse miso ya zelo omona bébé ça va vraiment tu as bien préparé. Merci. Oyo kabne que gorge je sais pas. Oyo mo gorge c'est pas la tête. So bi loka bien dit mais oh ça va. Bébé dit que j'aime faire la bensin on a comme kuna. Oui pas dit. Oui, les bébés c'est nous qui va et pas chaque. En tout cas bagna mo ba problème kuna mais elle m'a bêté. Oui que bana ya chaque baza toujours en l'air mitura bango likolo. Surtout les vieux. Ouais. Il y a les bossos. Ouais. Après ça, tu as l'accès exemple. Comme Duche, bana mo ba faire na salaka. Amone ke ba faire na ba confirme na bana wana. Parce que balié ba monge. Bien sûr.
comme que baza pe moto likolo alors ye duta solaki na mama na ye basala étude na bango bamoni ke nani tokoconfie bafaire ya mbongo comme que totwana mwana na biso Brownlee spirituellement ape mosali ya nzambe mama na mwana basololaki bataliki babino so bakoconfie Brownlee direction ya bafaire agiraka bafaire ya duta. Bon, on a trouvé qu'un peu ma bête, mais c'est la famille. Dans mon équipe, bon, ce n'est que normal. Grande sœur P à Tuninga, on a appelé ça, on a appelé na maman, na madame Nangai. Parce que c'est biso moi dans la biso. Na golinga tena sali kabo, ngamo ko sangi. Voilà. Bon, ça. Oui, ma bébé ça té. Chaque fois que le bana broli awa, ozo samela. Mais il faut le capé musala. Nous avons la bodine atini musala et quoi kaka ipa famille a on a boya ponani siko kosolani na broli yende kolonzo yende mutu ba proposer musala wana soka ko na sa musala wana et bakai ce qui parle de ça la tête et bakai pour mutu na mutu ninga zaona azaka na ba projet na ye kinga na zo luka un jour na sala bona luka za un jour boye likambo pe ko yela ye akonzima pe asala po ebotele likambo ya ngaka sala siko eza likambo na boli pas de souci ça va ya asa pete osoki boya kinga penga na boya ngana boya pona ninga za na posa mwana za na fiancé tant tokendeki kuna kokanga lopango pa na famille ya nani na famille ya yesila est-ce que famille on peut ba revendre batalela biso non et koluka un jour ba komanda ko moko c'est comme ça on ngana boya kwa ni musaka ko futa mwana nga na boya te voilà. Tu m'arrêtes d'abord ça, non? Viens, quoi, le mot qui me dit qu'on s'est robé. Eh, fais un kénao. Mais bien sûr, qu'il y en a un qui fait un kénao. C'est concert avec concert. Comment les concerts? C'est pas le bagage de la route. Oh. Non, là, signé d'ailleurs licence. Signé d'ailleurs licence, mais il va signer. Ah oui, vous êtes dans le thé. Pas besoin de faire ça. Nous, là, ça besoin. Ça besoin bien. Jour au Kessou concert au Tikinga Gati. On va aller ensemble. Donc 4 bilamba à concert. On va aller ensemble. Hein? Nanda ko wap na yesu. Na so yesu ma kama cigarette. Yo, bima na ko na ba cigarette na ba basi na ndako oyo te. Ata tata na bini mutu atika kiamu. Ya yo, baso peso ba responsabilité minene. Sala olingi ko sala te. Classe olingi te. Mais yo olingi ni ka basi. Mama, oya ko zemi awa eloko te. Oyo ngai mo na pesa na atela bo alati wana. Oyo ngai mo ntasomi na kaye. Ndeko neso katini na poto ya mwana lata. Ya za na pata ata infanta za na bima. Allez, ciao. Si yo ya fait pas linda wate. O mona kama mnenge de kakawa te. Boye makata mimbale bolinga kabotala kama mote. Boye sana. Na milio te yo nani. Yo nani. Yaya na yo soti na biloko lozo ataka ni yaya fumuna kata maison ko na teka kate. Ka ki vanta. Ya na kasa na poto. Ndeko na ngaza na poto biti na mbata na misu na yo. So lingina takubakisa. Nani wana lisu kido fumuna po. Na ba cigarette na pexeli kama cigarette leko kuzoka pumwe Nani wana zela. Nani wana ngenda kwa wewe. Nani wana zumba nani wana. Oh, bonjour bon. Ah, voilà. Ça va. Au monde à la tête. Au monde mutu nani. Bonjour maman. Si bonjour mon fils. Ya kovana. Son famille est au pita. C'est grâce à lui. Na pas le soir ba prier, mino bolingi prier te. Kaka kutambola basi bebo. Mibali bebo. Yo opesa kata ba ngebo nata moi conseil nikete. Ni, osanga nini? Twandi fana na yo papa masa. Yes. Osanga, ima kende.
Il y a un problème. Je suis en bas. Hein? Ah, ça, on a qui est dans le cas. Merci, merci à vous. Pas de problème. D'accord. Moi, 50 c'est mon âne. Ok. Vous avez bien, Kuna? Tobondeli. Ah, Nzambe natiki nyonso tokosola awa na se ya loboko na yo. Nyonso oyo tokoloba awa ezala oyo kopesa yo lokumu nde tobondeli na kombo na yo Yesu mpo ozali mobikisi tolobi amen. amen. Bon problème mama. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa.